Olike jour nolia simple jombono na mingi na moi. Lelo oyo na mboka oyo tokosanti eloko oyo komi na bino suka mais mais fo boyeba navandaki na ngai ofosalaka nzembo fosalaka nzembo nzembo oyo ezobima akataka basinga bamiziki oyo album na youtube comme nango légende emanzela na nzembo samuel eto monzela nali mabolo nzembo samuel eto ndoki donc koloba trop nzembo na légende soki olie otondi te komeka te kwata Bon, bon appétit. Bon, bon, bon appétit. Moto nanu. Osambeli ole ole osambeli. Volonté légende. Légende. Na nzembo Samuel Eto'o. Bon appétit. Sito ya Papi Gene tolobela vie eza site ya solo mpenza tolobela vie sito ya pa Exotique biso na biso chez Vieux Sims nyonso ezali soki boye na bana na bapapa na bamama na bakoko donc awa tosepelaka solution nyonso awa ezali nyonso ezali donc eza mnoki ezali nyonso eza pa Vieux Sims toko gaz na gaz ya live elongo elika elongo toza na kati ya ville ya Lyon chez biso na biso avec Papi Gen tolobela donc Papi Gen auti Paris mpo kosala masolo na David ya Lyon bato wana exotique ya ville ya Lyon beya ebele ntango gaz na kaka koya bisika boye donc seke makambo yaka bien gaz ya présence ata mboka na ye mabele mambe mokili oyo omona Papi Gen ntango mokili oyo gaz na gaz alai na kati ya terrain quoi Ezotiki ya vie na biso biso na biso oyo vie na biso osala biso na mboka oyo na mboka soki outi partout soki oleki awa te soki omonani te. C'est moi Boss Affaire Lumière de Lyon. Awa toza na biso na biso na kati ya Lyon. Donc soki oleki awa te donc ça veut dire oyaki na Lyon.